oyo ezali posa na biso nyonso mpe losambo na biso tokondima na biso ete nkolo akozala na biso toujours na bosembo na ye mpe akobatela biso kati na boyengebeni na ye. Toyebi ete suka nde yango nde ekozwa lokumu na ebandeli te, kasi oyo abandaki na biso azalaki sembo mpe akosukisa na biso mpe na bosembo na ye. Kasi biso toyebi na nyonso ete makomi na bule ezali koloba na ntina ya lisumu monene koya na ntango na suka, ete bolingo ekokita na kati na bato ebele, mpe biso tosi toyoka yango na nzela liloba oyo ete oyo nyonso nzambe alobi yango ekokokisama, ezala na bilakila mabe mapamboli to bilaka to oyo nyonso ekokwaya na mokili oyo nyonso ekokokisama. Motuna ezali ete tokoka koyeba nini yango ezali kokokisama kati na biso, nini ezali kokokisama kati na yo mpe kati na ngai. Mena biso na nzela ya molimo tokomi wapi, yango nde ezali mutuna oyo eleki bule. Mpe na pokwa ya lelo toza na ntango moko te lokola batango mosusu. Nalingi ete nakoka kotuka bino te, ngai ntango nazali kotala namoni ete tozali kozwa baleson ya makambo eleki te. Biso tososoli te oyo ekoki kozala matongo ezali nini to ndenge nini ya kopamelaka bato. Biso tososoli te oyo makambo yango ezali komema bakonsekansi ya ndenge nini katikati na biso, ntango ozali kotuka mutu mpe ezali kokende na munoko mosusu na mosusu mpe kobebisa makambo ebele. Biso tomoni ete na mbula mingi eleki nsima na biso mpe tolobi yango awa ete ezalaki bato na matongi, ekozala na bato oyo bazali na bakorale na biso to bayembi to na bampaka to na baoyo nyonso bazali kotia miziki kati na biso to na nyonso ntina mokolo oyo ete wana vraiment verre etondaki mpe yango esopanaki. Ngai azali kokanisa ete biso tokoti mena na etape oyo na suka, mpe bongi na biso tokoka kozwa mateya na makambo oyo nyonso oyo esalelaki biso mabe na ntango na kala, na ntina ete tokoka koyeba eloko nini yango ezali lipamboli. Moko na moko azali libre ya kokanisa koloba oyo azali kokanisa mpe yango etekali ndenge wana, kasi motuna ezali ete tokoka koyeba ete soki biso tokoki kotala makambo nini maloba na biso ezali kosala na kati na bombomo ya baninga, mpe ndenge nini oyi kosala pasi kati na bato oyo maloba nyonso oyo ozali kosala ezali lokola momboto oyo ezali kokonama, yango oyo ifo ebota mbuma. Ezali kaka te koganga na katikati na ndako oyo epai yo lobi, kasi ezali kotikala na motema ya mutu oyo yo lobeli mpe yabanda kokanisa yango ntango nyonso. Lobi na pokwa tosololaki na ntina ete makambo ezali koleka katikati na bato bayembi na biso mpe na ngolu na Nzambe. Biso tolobaki ete moko na moko azwa esika na ye mpe moko na moko andima mosusu ndenge ye azali. Biso tokoki komibongola biso moko te,
entendu moi-même des remarques. Et je me suis toujours dit, oh, oui, je kasi ngai nazoki mokano ete nakotika so eloko moko te eleka ndenge moko eleka lisusu te na makambo nyonso bazali kokomela nga na matoyi mpe nalobaki ete ngai nakoyoka lisusu te oyo nyonso tu ekoki komema mabe katikati na bomoi na biso kasi nakoyoka oyo nyonso tu oyo azali kofungola mokoni mpo naloba lioko moko na ntina na ngai nakotika yango ta moke te mpenga mpe nakondima yango te nakoyoka yango mpe lisusu te kasi nakotelemela oyo likambo ezali solo te nga nakotelemela yango na nsima na ngai na bomoi na ngai naza na makambo esali nga mpasi mingi soki boyebi yango mpona ete ngai navandaki kimia na makambo ebele ngai navandaki kimia mpona ngai koswana te mpe kimia na ngai bato bakanisaki ete ezali eloko ngai nazali kosepela na makambo wana bozali kososola na yango kofanda na ngai ya kimia bango bato bazali kokanisa ete ngai nazali kosepela na makambo wana ngai ntango navandi kimia nazali koluka kaka ete nazala na kimia mpe nazali koloba ntina nini nakoka koswana na bato deja na ntina moko te kasi yango ezalaki mpe nzela moko ya malamu te ngai nakoza su na kimia te na makambo oyo bato bazali koloba ngai nakoluka kimia na nzambe kati na solo mpe kimia kati na biso moko likolo na mosusu mpona ete kimia oyo ezali na mayele mabe na nsima na yango yeba ete ezali eloko moko ezali na ntina moko te bato bazali komona yango ezali lokola lobelobi ete ezali kimia oyo bato bakomona ntango bakolekoma lobi ete na 1 Thessaloniciens 5 ete lelo lisusu kimia ekoti me wana ezali kimia ya mokili eza na ntina te kimia oyo ezali kati na nzambe te mpe nzambe atiango kati na mitema na biso te ezali kimia moko ezali ya pamba yango ekoumela te ntango ekomekamo ekoya na baoyo nyonso makambo oyo nyonso elekaki ngai nazali kokanisa ete ebongi na biso tokoka koyekola tokoka ndenge ya kosala na misala oyo ete badomene oyo epesi biso tokoka koloba kaka esika oyo biso tozali na eloko ya koloba bino boyebi eloko nini yango eleki ete moko na moko akoka kosala na mosala na esika nini oyo bape mokumba epesameli yo nandimi ete nzambe alingi kosala eloko biso toyoki liloba na ye na bopole nyonso lokola ete nanu bato bayoka yango te wuta adamu abotamaki ezali na ntango moko te esika nini mosala oyo nzambe apesi to mabombani oyo na nzambe yango emonisami na lolenge ete yango ezali vraiment na mozindo nyonso mpe na kati na yango makambo nyonso to etondami ndeko moko lelo apameli ngai na mokanda na ye mpe akomi dabord na liboso alobi aye kokumisa ngai alobi ete ndeko frère Frank uta ngai nayebi yo mpe nazali kotala mosala nini nzambe azali kosala na yo ngai nazalaki koloba ete yo oleki meme bantoma ye azali moto na mboka na biso te kasi yango esekisaki ngai me namonaki ezalaki na ntina moko te ya liboso ayaki akumisinga nsima na yango ayaki na ndenge ya kopamela ngai na ndenge moko ya mailembe
ya yokaki makambo nyonso bato bazali koloba na ntina na ngai mpe etindaki na ntina wana kasi mpo na ngai nazali komituka eloko moko te na kati na ngai nayebi eloko moko ngai nateyi liloba na nzambe liloba na nzambe ndenge yango epesi ngai na bosembo nyonso mpe na bosolo nyonso ete bato bakumisa ngai to bapesa ngai titre moko songolo to batangela ngai likambo moko songolo wana ezali na ntina na ngai naza nango na ntina ata moko to na kati na mokanda ya eglize ya liboso elobi ete yo oyo epruvaki oyo babengi baapotre kasi omoni bango te bazali bakosi ezali te oyo batitre bazali kopesa bino to ndenge nini yo moko ozali kokanisa to ndenge bato bazali kokanisa na yo eza na ntina te kasi ezali oyo eza na ntina eza kaka oyo nzambe azali kokasala kati na moto biso nyonso tozali bato ya lolenge moko koyebi ete tozali bana na nzambe mibali mpe basi ezali so na position moko ete eleki yango na likolo dans cette position où nous sommes tous égaux, en principe, principalement tous égaux, personne n'est au-dessus de l'autre, mais tous sont au même niveau sur le même pied d'égalité. Vision et vocation divine nous est confiée. Ozali koleka ba oyo babengami bana na nzambe yango ezali kosala ete yo vandaka na esika oyo ozali yo leki baninga mosusu te mpona ete yo ozwi mosala moko yebe tozali kaka ndeko kati na bandeko nyonso kasi ebongi na biso tokoka kotala makambo nini nzambe akosala na suka yango ezali na mutuya ete na mitala ngai moko ete biso tokoka komitala biso nyonso tokoka koyeba ete mpona nini nzambe akomi nanu te na kozwa bokonzi ne mobimba katikati na biso kana koloba boye tokoloba biso nyonso ete oyo azali kokanisa ete nzambe asi azwi bokonzi ne nyonso katikati na biso celui-là n'a pas encore vu avec les yeux divins, il n'a pas encore compris avec la compréhension divine. Nous constatons, et cela avec une profonde gratitude, que Dieu nous a parlé. Nous constatons que sa parole a été placée dans notre âme comme semence. Nous constatons également que nous ne sommes pas encore là où biso nanu tokomi te to lingomba ekomi nanu te na esika yango ezalaki na ebandeli me tomoni ete makambo ezali kosangana ntango mosusu tozali bato na esengo etango mosusu ezali ntango tokobika mawa liboso na nkolo no etali lobiko na biso ebongi na biso tosepelaka katikati na nkolo na matango nyonso nous dire les uns les autres, je le répète, réjouissez-vous dans le Seigneur. Et à la suite de ce verset, il est dit que votre douceur tous les hommes. Verset 4-5. Philippiens 4-5. Kasima wezali kokota dans le cri de détresse, tango makambo ya kolela ezali koya na lite ya oyo ndeko na brana mateki mongongo ya mawa oyeba ete ntango mosusu ezali esengo na nzambe na ndenge toyobengami mwana na nzambe mpe na ntango mosusu yo ozali kokanisa ete nanu yo nzambe asaleli yo te na bomoi na yo nga nayebi ete ntango ngai nazali komitala ngai moko oyeba nde ebandeli epai makambo ezali vous n'entendiez vraiment pas ce que parfois je dis au Seigneur sur moi-même. Je n'ai pas besoin de quelqu'un qui n'est pas encore perdu le sens de la musique. Je suis encore capable de le faire moi-même en présence. Mais ensuite, bien sûr, je regarde un peu plus loin. Après l'examen personnel, venons ici. Nous sommes dans la généralité,
Et nous nous demandons ensemble et à quoi c'est dû que Dieu eloko nini esali ete Nzambe akoti katikati na mosala na ye te lokola ye alakaki yango ndenge ya kosala makambo minene kati na biso. Toyebi ete Nzambe aza na posa kwa kosala makambo minene mpe wana eza bosenga na ye, kasi biso zali kososola ete ntango mosusu bokeseni koyei komonana soki koyokana eza te wana etali likambo te, kasi esika mosusu nayebi ete liloba na Nzambe ekozonga pamba te, yango ifo ekokisa mosala na yango yango Nzambe atindaki yango mpe nalobi yango awa mingi ezali te likambo na etali moto azali koloba na biso awa na lisanga, kasi ezali likambo ya Nzambe na bato bazali koyoka, pona ete ezali na nzela ya liteya kaka bato bazali kokangama na Nzambe koyoka bango. Nzambe azali kosala bango ba remarque mpe Nzambe azosenga ete nsima koyokama te bino mpe bosolola na ye. Yango ezali ndenge wana ntango biso matongo ezali kati na biso ezali makambo mosusu ekokaki kozala te kati na biso. Bino boyebi ete ou plutôt pour dire ça de la meilleure manière, vous savez que les esprits milimo mabe ont agi oyo esalaki pour la utakala destruction. mpona kobebisa. Nous n'en avons pas tous été totalement épargnés. Biso nyonso tu tokangami Et na nous yango devons na reconnaître fondamentalement que Dieu biso bangi koyeba na édifie moboto na dans ete chaque Nzambe prédication, dans chaque na mateya nde conversation, nyonso azali à travers kolendisa chaque biso parole. ezali lokola masolo tozali Dieu n'a kosolola qu'une na seule ye intention. na nzela liloba na ye Nzambe mposana ezali kaka Le moko Seigneur l'a nkolo presque résumé en une phrase ou en un alobaki verset. yango na Je phrase suis venu moko kaka alobi ete ngai na ye donner la vie mpo nete ngai nakoka kopesa bomoi en abondance. bomoi na ngai ezala ya kofuluka. Le diable est venu moyinya pour tuer, yaki pour détruire, pour déchirer, pour mpona anéantir, koka ainsi de suite, kobebisa selon Jean 10. Mais nous devons kobebisa simplement koboma mettre loa de Jean un 10 terme, kasi biso bongi tosukisa na makambo ya ndenge wana, et cela pas chez les autres, mais d'abord en nous-mêmes. wana etali bana mosusu te kasi fo mitala yo moko Tous ebongi na commencer biso par nyonso nous-mêmes. ete tobanda nano Et il komitala se peut biso moko que comme je l'ai entendu hier de la bouche de koyi notre kozala jeune lokola frère, ngai nalobaki wana qui monoko ya joue ndeko na biso l'orgue, moko boye azali et il a dit kobeta jo que rien que le fait alobi de elaki na biso penser que ete certains, ntango kanga nazali kokanisa ete bamisusu bazali kolanda te il se sent bloqué et ne peut plus yeba ete jouer bato ya ndenge librement wana basuki comme mwaye bakoka cela est kosala dans son cœur. oyo Et ezali puis ya je me bolamu pose mosusu te naturellement la pasi question de yango ezali na savoir mitema na bango bazali si komipesa mituna mpe nalobi boye ete tokola biso nous bato pouvons tokoli réfléchir et calculer dans quelle situation nous pouvons mettre les gens Tokoki. par nos critiques. kotala ete ndenge nini tokoki kotia bato libanda ya koswana na biso Il faudrait qu'il y ait quelqu'un qui puisse faire mieux. ya liboso ebongi ete eza na motu oyo azali kosala makambo malamu Où est-ce que tout mpe ya cela va mibale nous mener? mpe tokoyeba ete makambo yango nyonso tu ezali komema biso wapi. Cela nous oppose les uns les autres. Yango ezali kosala ete koka kotelema moko likolo na mosusu wana na lisambisi na Nzambe. Tokoki kosala ata na exemple moko ya simple. Yango ezali kotala domaine nyonso. Kobanda lelo oyo tokoka kosala eloko moko oyo tokoka kotosa moko na moko na kati na mosala na ye. Que ce soit quelqu'un qui sert ici devant, ezala moto azali koteya biso liboso awa to oyo azali kodirige korale to oyo azali koyemba to azali kobeta nzenze tokoka koyeba ete ebongi na biso totya dabo liboso oyo kaka ezali malamu mpe tobeta sete oyo ezali kolendisa mpe yango ezali na malamu na kati na yango.
Vous verrez ce qui se passera. Nous constaterons que derrière tout ce que nous pourrions qualifier de critique, pour parler clairement, on pourrait parler de destruction. Je pense là à Branham qui parlait du cancer. Il disait du cancer que c'est une chose à la vie en elle. Et ni la vôtre, ni la mienne, moko na biso te pema bomoi ya bato bazali kobika ye bete kati na ye eza na bomoi moko ya mabe evandi kati na ye pe bato babengi yango na nkombo ya kanser lokola banganga bamedecin balobi yango kasi fula banda malobi ete yango ezali nde milimo mabe tozali komona mpona nyonso makambo malamu mpona tokoka bakombo malamu ya kopesa oyo ezali ya mabe kasi bomoi ezali ete eloko bomoi nde ezali katikati na eloko wana oyo ezali biso ezali kopesa ngo bakombo kitoko bomoi nini ezali kati na yango lokola toyebi ete kanser ndenge ezali kolia bomoi ya moto oyo epai nini ye akangami nango komso namonaki bato ya ndenge wana bato oyo bazali na demo wana ya kanser okomona ete ezali ko eloko yango ezobanda lokola eloko moko ya moke ezomonana te moto moko de 2 mètres, ata azali molai lokola ata na 2 mètres pe oyo azali atondami mingi ye makasi mingi akoki kobuka meme banzete kasi soki bomoi wana ya moke wana ekoteli ye kanser wana yango ezali bomoi mabe ekoti kati no mpe ekangami na yo mpe okomona ete na poasa moto wana na bamiskle na ye ndenge avimba wana na ntina ete kobuka meme banzete qui ont servi à fabriquer même le cercueil dans lequel il est couché. Banzete oyo banzela nango basali bacercueil oyo ye moko azali kobuka kotalaka na maboko na ye yeba ete eloko ezosali ye mabe ezalaki mo eloko moke kasi me ezalaki bomoi moko ezalaki libanda me oyo eutaki na demo ezali lolenge moko elobeli na biso ete makambo wana nyonso mabe ezali kokende mbangu lokola maladi wana kanser ezala ata baragu ata makambo nyonso ezali katikati na yango ngai nalobi yango kala mingi te ezali ngai nde moto nazali kotuka eloko wana boyebi ngai me boyebi ete ngai nayaka te mpona naloba yango ete mpona ete naza na kopusa soki nazali koyawa mpona ete ezali nzambe apesi nga ko mokumba ezali monene mpe nakoka komona nzambe kozwa bokonzi ne katikati na biso oyo moto akanisi ete ngai nazali moto oyo nakritikaka amikosa na ye ngai nayebi oyo ezali koswana ezali nini mpe yango ekoki kosala makambo nini ya mabe oyo komona ete bato bazali koloba na minoko na bango mabe nini ekosala ete ezali lokola poison moko mpe ezali mpasi mpona kosukisa makambo kasi nazali kokanisa eloba moko ezali na motuya Voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. Même s'ils boivent un breuvage mortel, cela ne leur fera aucun mal. Des personnes qui sont destinées à la vie éternelle même si elles ont bu quelque chose d'empoisonné, je parle spirituellement, alors elles survivront parce que Dieu l'a dit. J'avais prévu ce soir de dire ces quelques paroles, de nous les recommander tous, afin que nous ne laissions plus aucune place à l'ennemi. Tant que nous serons sur la terre, il n'arrivera jamais que tout soit comme chacun souhaite, et comme cela convient à chacun. Cela n'arrivera tout simplement pas. Cela n'est jamais arrivé et cela n'arrivera pas. Mais il doit être possible
que nous avancions ensemble. Il doit être possible que chacun fasse preuve de bonne volonté et s'accroche à tous les prix au lien de la paix. Car c'est uniquement ainsi que nous réussirons à être conduits dans la paix. Que l'un plaise plus à l'autre, ou l'un plus que l'autre, ou quoi que ce soit d'autre, cela n'a aucune importance. Nous avons dépassé les maladies des enfants, ou du moins, nous devrions les avoir dépassées. Mais n'oublions pas, je n'ai pas tout à fait développé cette pensée tout à l'heure. Bien que cette petite cellule, ce petit germe, le plus fort. Oui, il est possible que ce soit comme ça. Que les plus forts spirituellement tombent ou s'effondrent réellement si quelque chose s'installe et nous ronge intérieurement. Ça ne doit pas arriver. Nous devons garder ces choses que chacun, qu'il parle, qu'il chante, qu'il joue, peu importe ce qu'il fait, il est déjà assez difficile d'accomplir une tâche. Si l'on doit l'accomplir sous les regards critiques des autres, cela devient insupportable. Et vous savez bien, nous n'entendons rien des hommes ici. Mais en Amérique, il est courant la prédication et on serre la main du frère et la parole était une bénédiction pour nous. L'homme qui a prêché a déjà suffisamment été surchargé. Oui, je ne voudrais pas que cela se passe avec moi. Mais je serais heureux si mes frères qui servent ici en cellule pourraient eux aussi entendre de temps en temps quelqu'un leur dire avec un cœur sincère, a été une bénédiction et que vous leur fassiez savoir. Cela leur donnerait un nouveau courage. Ne vous y trompez pas. Il est plus facile d'être assis dans les rangs que de se tenir ici devant, croyez-le-moi. Et nous tous, nous préférerons être assis dans les rangs. Ceux qui ne peuvent pas l'accepter ou le croire doivent demander à Dieu de leur révéler. C'est ainsi. Combien de fois Frère Rousse a-t-il dit qu'il préférait ne plus avoir à venir devant l'assemblée, demander à tous les frères qui se pressent pour venir devant. Oui, nous préférons tous rester assis. Ainsi, à partir de maintenant, nous allons nous soutenir mutuellement. Nous ne dirons à l'autre que ce qui peut être une bénédiction pour celui à qui nous parlons. Si nous avons quelque chose à dire à quelqu'un, n'allons pas le dire à une tierce personne ou à quelqu'un d'autre, mais allons directement vers le frère ou vers la sœur, et cela avec le ton juste, avec la bonne manière, au bon mot. Nous tous nous sommes déjà tellement blessés, n'est-ce pas? Qui est resté indemne? Qui n'a pas été déchiré? Dans quelle maison il n'y a pas de détresse? Qui n'a pas un fardeau sur le cœur? Qui ne saigne pas? Ou est-ce qu'il n'y a pas de blessure? Est-il encore nécessaire qu'il y en ait davantage? Certainement pas. Nous voulons qu'il y ait du baume en Galate et que toutes les blessures soient pensées. Et que chacun puisse compter sur l'autre à tout moment.
et que nous ne nous contentions pas de chanter, mais que nous nous portions volontiers chaque fardeau, que nous portions volontiers chaque fardeau avec ceux chanter, c'est encore possible, mais qu'en est-il de porter les fardeaux? Qu'en est-il de porter les fardeaux? J'ai peut-être compris à travers mes épreuves les plus cruelles et les plus difficiles, porter le fardeau. Et j'ai vu comment on a porté le fardeau avec moi. On le porte encore. Et un fardeau partagé n'est plus qu'un demi-fardeau. Et on peut le porter et le supporter. À partir de maintenant, avec l'aide de Dieu, nous voulons devenir vraiment l'église du Seigneur. Des personnes qui aiment Dieu, qui s'aiment les uns les autres, qui se servent les uns les autres, qui servent le Seigneur, et qui remettent tout, quoi que ce soit, entre les mains de Dieu. Si vous avez une suggestion à faire, écrivez-la sur un papier et déposez ça ici discrètement, sans nom, sans signature. Personne n'est obligé de dire qu'il a écrit. Nous essayons de juger la chose et d'y remédier. Vous pouvez certainement le comprendre. Nous ne pouvons pas continuer ainsi. Nous avons atteint le point où nous disons, Seigneur, tous ceux qui devaient être communiqués à l'église, je ne sais pas si une seule chose nous est restée cachée. Parmi tout ce que Dieu a dit, je ne parle pas ici des interprétations et de ce qui est dit par d'autres depuis le départ de Frère Branham. Mais je parle de la parole officiellement révélée par Dieu par la bouche mandatée de son serviteur et prophète qui a été transmise. Et la seule question que j'ai à ce sujet, en toute humilité, est la suivante. Vous qui avez tout entendu, et tout lu, ces choses nouvelles, et peut-être pas encore tout à fait claires et accessibles, mais si vous l'avez entendu et lu, alors je pense que vous avez dans vos cœurs l'approbation de ce que Dieu nous a fait dire. Et si tel est le cas, alors le fondement a été posé pour que Dieu puisse se révéler et pour qu'il veuille se révéler. Et nous ne sommes plus disposés à laisser jouer avec nous comme du football. Nous voulons que Dieu arrive à ce qui lui revient de droit. Jusqu'à présent, il a toujours utilisé des hommes chaque fois qu'il a fait quelque chose. Nous avons également clairement entendu que même si le Seigneur a parfois donné des promesses et des instructions par l'intermédiaire des anges, mais la proclamation de la parole, la proclamation de l'évangile a été confiée aux serviteurs de Dieu du début à la fin. Et cela demeurera ainsi. Une fois, Frère Branham a osé faire une comparaison qui était presque osée pour celui
qui n'est pas appelé à la chose. Et il a posé la question, qui a lu, ou bien qui a plus, qui a la plus grande autorité, un ange dans le ciel ou un envoyé de Dieu sur la terre? Mwanjo azali na lola pe bokto o nzamba tinde na se oyo aibe bino boyebete moto nzamba tinde na se oyo yazali na bokonzi mingi koleka ba ange bazali na lola pe wana bokoka kokanisa na ntina ya déclaration ya ndenge oyo toyebete bamwanjo ezali bandimo oyo bazali batindami na nzambe qui doivent hériter. Batindi bango ponete ba kuka kosunga ba oyo bazali bayibani po bazwa. Des flammes de feu. C'est ce qui est écrit dans Hébreux 1. Nzamba zo sala bango lokolete ba flamme. Ba moto ya makasi pe makambo nyo zali ko kende elongo. Kasi biso zali ko ndimete nzamba sololi na biso. Le messager par la bouche duquel oyo mosakoli na nzela na nini ya lobi na biso alobaki na tina na ye moko te ete nzambe alobaki na tina ete na ndenge moko ya makasi na nzela na mosakoli oyo mpe ngai namema mwa mokanda oyo epai nini ndeko azali koloba ete alobi ete oyo kotonga ezali lokola acide katikati na lisanga babengi acide sulfurique na katikati na lingomba yango nde makambo ezali mpe ngai nakoki kosepela te moto nyonso tu akoka kosimba eloko oyo okwa kosimba eloko na aside oyo ezali na mawa soki yango etuyo na miso mpona komona lisusu te avons-nous perdu notre lucidité? Mbala boni biso tozangisi momoto na biso mpo nete makambo ya pamba ezongi biso mpo na biso tondimaki ete makambo ya pamba einfluence biso mpe bomoi na biso ya peto yango elongwamelaki biso kasi ngai naza koba bandeko bolingami ete nzambe alingi ete toa na bomoi moko ezali peto na makambo nyonso alingi komimonisa katikati na biso apesi biso liloba na ye mpe tokozongela yango lisusu nsima mpe tokotanga na makambo oyo nyonso tu etangami deja nzambe apesi bilaka na ye mpe ye asengi ete akokokisa yango ye azali toujours kotalela loba na ye ntango biso toloba ete yango esengami ndenge wana ezali ete biso tozali koimpose nzambe te tozali koimpose nzambe te ezali mosika na makambo wana kasi nzambe akokata ndaya na moto mosusu te kaka na ye moko mpe ye akati ndaya mpe alobi ngai nakotalela liloba na ngai mpe nakokokisa yango nzambe azali malamu kokoka liloba ne mpe liloba na ye ezali malamu lokola ye moko nzambe lokola ete biso tokoki kotalela nzambe ezali lolenge moko tokoki kotalela mpe liloba na ye soki ezali ndenge wana libako ezali wapi mpe tolalobaki boye ntango nkolo abengaki ye abi te mpe tolobi ete nkolo soki ezali yo tikanga na ye epai na yo soki biso toyebi ete ezali nkolo nde asololi na biso abengi biso tokende epai na ye ezali mpe lolenge moko biso lisusu tokoki kotambola na bambongo oyo nyonso tu ya mai minene ata mai yango ezali ndenge nini to bamai oyo ezali kozingazinga na biso te biso tokokende epai nkolo azali nzambe alingi ete tozwa position moko katikati na kondima na biso bato nyonso bakoki kozanga kondima wana ezali eloko ya pasi te kasi mpo na biso ezali ete tokoka kobunda na ntina kondima oyo epesameli mpo na basantu nyonso mpe lisusu tokoka komilengela
les promesses natine te qui bilaka doivent devenir oyo vérité et esingami réalité par ekoma la foi oyo puissent ya solo s'accomplir. na nzela ya kondima Pour yango cela, ekokisama Dieu na ntina na yango doit nzambe nous accorder sa ebongi ete grâce et apesa il le biso fera. ngolu na ye Mais mpe akosala yango il faut ebongi que ete nous arrivions à avoir la tokoka liberté devant Dieu kozala na bosomi et que nyonso plus liboso na rien nzambe na ne ntina ete soit sur eloko notre moko chemin. te ekoka kozala libaku Vous na pensez nzela na peut-être, biso oh, ce frère tokoka ne kokanisa sait te rien de tout cela, ndeko mais oyo Dieu ayebi sait eloko tout. moko te Et te me l'Esprit yeba de ete Dieu nzambe est ayebi nyonso attristé. mpe molimo na Il est nzambe ezali attristé. na mawa Oui, bien sûr. oyo Il y ezali aura ya des ndenge gens wana ekozala na avec bato lesquels oyo nous voulons être en paix biso tozoluka tozala na et kimia qui na ne bango voudront pas, eux, être en paix kasi avec bango nous. balingi te tozala na Il en kimia na sera bango toujours ainsi. ekozala lobe ndenge C'était wana déjà le cas à l'époque de Jésus. ezalaki lo ndenge wana Et le wuta na Seigneur ntango na a eu yesu suffisamment de conflits nzambe avec ceux azalaki na qui bato lui étaient oyo hostiles. bazalaki kolinga ye te mpe ye azalaki Oui, ça a toujours na boyokani existé. te na bato wana Et ezalaki nous obe ne ndenge pourrons wana pas mpe biso mpe tokoki l'empêcher pour kosala ete l'ôter du monde, yango car ce sont les tokoka deux choses kotelemela qui makambo doivent wana te mpona ezali makambo oyo coexister. oyo nzambe C'est asala ainsi na mokili que nous ezala ndenge devons wana certainement, bongo ete oui, tobika biso passer nyonso na bomoi wana ensemble nos épreuves ebongi de ete foi. komeka na biso yango oyo ezali nde Mais komekama na parlons kondima maintenant de ceux qui kasi sont sasa devenus epi croyants, tokoka de kosolola ceux na qui veulent baoyo continuer à bakomi avancer avec le bandimi Seigneur, de oyo ceux bazali kokoba kokende na nkolo elongo qui ont en eux un oyo désir bazali ardent que katikati la na bango parole bazali na posa moko monene que ete nous avons liloba entendue, qui est oyo devenue biso précieuse toyoki pour mpe nous, yango ekomi que cette motuya parole kati na bango accompagnée de la puissance mpe divine, liloba wana de la ememama na puissance nguya moko créatrice, makasi de la nguya puissance oyo ya salvatrice, bokeli de nguya tout oyo ce nalobi qui ko est na nécessaire oyo nyonso que tozali cette na parole motuya puisse se manifester réellement dans ete l'église liloba du Dieu oyo ekoya vivant. komonisama na kati na lingomba ya nzambe na bomoi J'ai dit tout à l'heure ngai nalobaki que pour yango kala autant que je mingi te puisse en juger, ata ngai nazali nous kosambisa avons makambo entendu la wana parole de Dieu biso dans toyoki liloba na nzambe sa vérité, na pure bosembo nango et nyonso claire, na peto nango nyonso mpe na pole et nango nyonso peut-être aussi mpe ntango suffisamment mosusu claire yango ezali pour tous vraimen na ceux pole mpo na baoyo à qui nyonso Dieu a accordé la clarté. nzambe asalaki ete bakoka Si kozala bato na maintenant nous pole sommes arrivés au point sasa biso ekomi na ntango où ete Dieu nzambe ne veut pas seulement utiliser cette parole alikaka puissante kolinga kosalela liloba oyo na nguya te pour que nous en discutions, mpona ete biso tobanda pour que nous en kodiskute na parlions, yango tobanda mais koloba aussi bilobaloba pour qu'elle ezali ndenge wana te produise quelque kasi yango chose. ekoka kobota eloko moko Chaque kati na parole de biso Dieu liloba na doit nzambe nyonso remplir le yango but, ekoki le kosevola sens esala divin. mosala oyo Et nini lorsque cette nzambe parole a été lue akanisaki ici, yango mpe ntango likomi wana etangamaki awa j'ai eu en pensée que les deux ngai choses, à nakanisaki savoir makambo l'Église mibale eyeba ete ezali et aussi lingomba Israël, mpe israele pouvaient évoluer parallèlement. yango ebongaki etambola elongo Il est dit ici mpe déjà à partir elobami du awawa verset 11 na dans verset Zacharie 11 chapitre 8. na Zacharie Zacharie chapitre 8, 8 chapitre, verset verset 11 11. Zacharie Zacharie chapitre chapitre 8, 8 verset verset 11. 11 Mais maintenant, kasi sasa je ne epi traiterai plus le reste de ce ngai peuple comme nakotala dans les lisusu jours bato oyo te passés, na ndenge natalelaki dit mona le ntango Seigneur des eleki armées. yango Verset nde 12. yawe na bibele Mais alobi na il verset y 12 aura kasi une ekozala semaille na momboto de moko paix. oyo ekolanda na Amen. kimia amen Il y aura ekozala une semaille na momboto de paix. moko ya kimia Soyons honnêtes. tokoka kozala bato Une na personne sembo moto moko qui se sent bien oyo dans azali la komiyoka discorde, ete azali bien katikati na après bitongi avoir provoqué to la nsima na ye discorde, il kokabola ne peut pas être bato tranquille. moto andenge wana akoki kozala na kimia te Il y a kati na forcément ye quelque chose ezali qui na ne va eloko pas en cette moko personne. ezali malamu te katikati na bomoi na ye C'est dans la nature de ezali l'homme. katikati na lolenge ya moto Recherchez la abima paix et kabible elobi ete luka na poursuivez-la. kimia landa yango Celui qui a trouvé la paix avec oyo Dieu azwi kimia na nzambe considère en effet la azali discorde kotala comme un ete cancer. oyo Il ezali n'en a pas kokabola besoin. bato ezali C'est un lokola corps étranger. molimo mabe wana C'est une chose babengi cancer difficile à ezali eloko moko ya décrire. libanda ekoti kati na yo ezali eloko moko ya Les mots pasi qu'il koloba faudrait yango utiliser toyebi pour te cela liloba nini et tokoki choisir koloba pour la yango décrire mpona devrait kokoka être aussi laid que koloba possible. likambo ya ndenge wana La discorde vient
de l'hostilité, et l'hostilité vient de Satan. Satan est l'ennemi de notre âme. Et Jésus est venu apporter la paix à ceux qui sont proches et à ceux qui étaient éloignés. Et c'est bien la parole du prophète Isaïe. Il dit, heureux les pieds de ceux. Oui, nous avons parlé des pieds ici. Mais même les pieds de ceux qui proclament la paix. Mais qu'en est-il de la bouche de ceux qui sèment la discorde? Ce n'est pas la bouche de ceux qui proclament ou apportent la paix, mais même leurs pieds. Ils sont bénis de la tête aux pieds. Ils sont des artisans de la paix. C'est ce qui est écrit dans le sermon sur la montagne. Heureux ceux qui sont pacifiques ou qui procurent la paix. Les artisans de la paix. Oui, c'est ça le problème. Qui es-tu? Qui suis-je? Y a-t-il encore des discoureurs? Y a-t-il encore des gens qui sont toujours là pour bavarder dans les oreilles? Si quelqu'un veut bavarder, qu'il veut souffler, alors qu'il ait du talent, nous sommes prêts à acheter des trompettes. Ce n'est pas ce qui devait marquer. Mais si c'est le cas, alors vraiment de la bonne manière. Si je pouvais me permettre ce soir de dire ici, sur un ton très sévère, de le dire ici sur un ton sévère, pour vous montrer ce que j'en pense, car je sais pertinemment que ce sont des démons qui agissent parmi les croyants. Et je suis convaincu que Dieu revendique son peuple, et que l'enfant de Dieu est trop précieux pour être au service de l'ennemi. Nous sommes destinés à être au service de Dieu. Et il est dit que nous avons trouvé la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus. Ici, pour Israël, Dieu a promis. Il dit maintenant, je ne veux plus me comporter envers le reste de ce peuple comme dans les jours passés. En d'autres termes, je ne veux plus leur tourner le dos, je ne veux plus leur faire venir du malheur sur eux, mais je veux me tourner vers eux, je veux exaucer leurs prières. Nous devons avoir la preuve que Dieu exauce nos prières, n'est-ce pas? Pouvons-nous continuer ainsi? Si aujourd'hui, tous ceux d'entre nous qui sont ici sont honnêtes et sincères, et s'ils pouvaient s'exprimer, le témoignage serait unanime. Nous sommes tous à bout. Nous voulons que Dieu fasse quelque chose de nouveau. Nous n'en pouvons plus et nous l'admettons, pas seulement avec nos lèvres, mais de tout notre cœur. Mais cela doit se faire ensemble. Kasi likamwana ebongete esalama mpona biso elongo oyebete likamwana ekosalama na biso nyonso na kati na Yesu Kristo mpe moko likolo na mosusu ennemi akoluka abwakela biso bafleshe na ye kasi biso ebongi na biso tokoka koyeba makambo wana ye akolala te nzoka nde ye azali kosala makasi susu koleka kasi Nzambe alaki biso ete et il y aura une semaille ekozala na momboto moko ya kimia ndenge Nzambe une semaille de momboto moko ya kimia. À l'époque, j'étais convaincu. Na tango ya kalanga na katama Yves Mangenge ete cette période sima oyo na tango ya mwa pasi le terme totalitaire. Tona kobete ya pasi munene. J'étais convaincu qu'il y aurait une réconciliation divine absolue. Une réconciliation avec pardon, où le mal ne serait pas du tout pris en compte, où chacun aurait déjà pardonné à tous depuis longtemps, s'il y avait quelque chose à pardonner. Quelqu'un a dit, j'ai pardonné à Frère Franck. Je ne me souviens pas que j'ai fait quelque chose à ce frère. Mais vous savez, les gens sont très généreux. Ils vous pardonnent même quand vous ne leur avez rien fait. Non. Nous devons en arriver à ce que Dieu soit notre seule ligne de conduite, notre seul jugement. Et la parole nous dit comment nous devons prendre notre place. Et comme nous l'avons tous lu, il est écrit au verset
13 dans Zacharie chapitre 8. Zacharie chapitre 8, verset 13. Et cela arrivera. Cela arrivera comme vous avez été auparavant une malédiction pour les nations, vous de la maison de Juda et vous de la maison d'Israël. Je veux maintenant vous donner le salut. Avant, il y avait le malheur, mais maintenant, le salut. liboso ezalaki na pasi sasa ye mpe lobiko ekozala mpo nete bokoka kokoma lipamboli bato oyo to liboso bazalaki komema kombo ya bato nzambe ata baluselaki bango mokongo na mwa ntango moko moke na nzela na bango malere ekwelaki bango kasi bango batikaki kotala te kasi oyo ete bato wana bakoya sasa yeba ete nzambe akoki kobongola makambo lokola ete bazali koloba kombo na bango lokola elakeli mabe bato bakobanda kotanga bango ete bazali bato ya bapambolami. Amen. Si seulement ils comprennent soki bango basosoli ete nzambe abongoli makambo mpe nzambe azali kotalela libota na ye mpe ndenge na bango akobika yango ekobongwana. Biso azali kozala na ntina ete ndenge ya bato mosusu ebongwana te. Biso towana ekoluka ete tokoka kozela pamba kasi soki biso azali kozela ete nzambe asala eloko moko kati na biso nsima ye ntango akokɔta katikati na makambo na bomoi na biso mpe na bomoi na yo mpe nzambe akosala na bomoi ya bamisusu oyo bazalaki kolakela bango mabe babanda kopambola bango bato babwakisaki bango bakondima bango nyonso ekobongwa. Je suppose que Dieu nous a donné cette parole pour ce soir. À l'époque, en mai 1979, aujourd'hui, je suis indulgent à ce sujet. C'est pourquoi je peux maintenant en parler. Ce jour, dans cette année-là, en mai 1979, ce mercredi soir, le psaume de leur hauteur, ils veulent le faire tomber. Il aurait suffi d'écouter ce qui avait été lu et ce qui avait été dit pour que Dieu étende sa main sur nous. Chaque fois que nous n'écoutons pas ce qui est lu ou dit, nous devons nous attendre à ce que le malheur s'abatte. Mais si nous écoutons, et si nous croyons et sommes obéissants, alors le salut et la bénédiction viennent. Et puis vient la promesse. Ne craignez pas, prenez courage. Zacharie 8, verset 13. Nous pouvons dire petit troupeau. Qui doit encourager qui? Je vous le dis, les promesses de Dieu et l'Esprit de Dieu dans votre cœur et dans le mien manifesteront la foi. Et dans la foi, nous sommes forts. Dans la foi, nous sommes unis sous une seule tête, et cette tête, c'est Jésus-Christ. Et à partir de maintenant, nous allons nous souvenir de cette parole. Il est dit ici dans Zacharie chapitre 8 verset 13, je veux maintenant vous donner le salut afin que vous deveniez une bénédiction. Ne craignez pas, prenez courage. Amen. La foi makambo ezali kokende nzela moko kondima mpe kozala na bopikiliki ezali kokende nzela moko soki courage etiki biso kondima mpe etiki biso soki foi ebwaki biso mpe courage etiki biso yango nde ekangami yango mibale mpe bayi na verset 14 na Zacharie 8 yango nde nkolo alobi lokola ngai nadesidaki nasala bino mabe ntango batata na bino bango bapesaki ngai kanda yango nde nkolo na bibele alobi yango etikaki ngai te nazala mabe nzambe atalaki ayokaki kopasi abi ete ezalaki ndenge wana
ezali punition ngai c'est ce napesaki que bino vous méritez. yango nde esengaki bobika Et ndenge wana il n'a pas eu le moindre remords. mpe ayokaki ata Et pasi soudain, moko kati na ye te toute kasi na pwasi l'affaire prend une autre tournure. abongolaki makambo na Ça lui ndenge fait mal. mosusu Et il mpe s'inquiète. esalaki lisusu pasi mpe Et bandaki il est kokanisa soucieux. mpe ye moko azali koyoka pasi Verset alobi 15. na verset 15 Ainsi, na lolenge wana j'ai décidé ngai nazwi mokano en ces jours na mokolo moko de vous kaka faire nakosala du bino bien. oyo nyonso Amen. to ezali Voyez-vous, malamu amen une bomoi décision de wana Dieu. ezalaki Il desizio y a des ewuti epai choses na nzambe qui doivent arriver, eza na makambo oyo ebongi même te ekóma avec notre Seigneur. ata na Tout nkolo na devait biso s'accomplir nyonso ebongaki en ekóma lui. ekóma kati na ye Même la parole qui ata dit, liloba na mon Dieu, ozali mon koloba Dieu, ete nzambe na nga pourquoi nzambe na m'as-tu nga mpona nini abandonné? yo obwakisi ngai Pensez-vous que notre Seigneur bokanisi a ete dit nkolo cela na biso simplement alobaki parce yango qu'il kaka voulait mpona le dire? koloba te Je vous le dis, azali koyebisa du bino plus profond de son na âme, kokati na il ye a crié na cette elimo na ye parole. ye agangaki makambo Mon oyo Dieu, mon abete Dieu, nzambe na ngai pourquoi nzambe na ngai m'as-tu mpona nini abandonné? obwakisi ngai Mais il était écrit, yango ekomami pour un ete peu de temps, yango esalamaki je l'ai mpona ntango abaissé moke plus ngai bas nakitisi que ye les anges, kokita koleka à kutu cause bamwange de la souffrance na de sa ntina mort. oyo ya pasi oyo Mais ye ensuite, anyokwami je l'ai élevé nsima ngai et couronné, et nakotelemi ainsi ye de mpe suite, ainsi de napesi ye suite. Vous bokonzi pouvez oyo lire cette eleki parole dans l'Épître aux Philippiens. bokoki kotanga yango kuna na mokanda na bafilipien Toutes les Écritures devaient s'accomplir en lui. bakomi nyonso ebongaki À kokokisama l'époque, il a dit, katikati na ye si na cela est ntango wana possible, alobaki te que nkolo cette coupe soki s'éloigne de moi. ezali possible Mais la longola colère de Dieu kupu oyo epai na ngai s'était kasi kanda abattue na sur nzambe lui ekweyaki pour le likolo na bien de ye son peuple et na il ntina l'a ete porté. bolamu ya libotani kwa komonisa mpe Quoi ye qu'il amemaki yango nous soit arrivé, ata likambo nini j'ai ekomela parfois ye dit, biso Seigneur, ntango mosusu je tokoka ne peux koloba pas ete reconnaître ton amour dans tout yo cela. okoki kozanga kotala Je ressens ta colère. bolingo na yo te na manso Dans nyonso tout ngai cela, nazali koyoka et c'est kanda na yo bien me possible. nayebi yanke yango Dieu ekoki peut kokokisama avoir des raisons d'être en nzambe colère, akoki kozala mais sa na grâce raison et te son aza na amour kati na biso seront kasi plus grandes mawa na ye que ngolu na ye sa ekoki colère. kozala monene Amen. koleka Et kanda na ye il accordera ye akopesa biso cette grâce et cet ngolu amour à oyo son mpe peuple, comme il bolingo est dit ici katikati au verset na 15 libotanelo kwa elobami na zakari Ainsi, 8:15 j'ai lolenge décidé en wana ces jours ngai na de kati vous ngai ya faire du bien. katikati na ngai nasi kosalela Jérusalem bino mabe et maison de Juda, ne Jérusalem craignez rien. mpe Et puis maison de vient juda bobanga la litilo condition kote au verset 16. mpe na Zacharie 8, verset verset 16 16. zakari Mais 8 na verset voici 16 les commandements abete tala que vous devez mobeko accomplir. oyo bino bokoki kokokisa Dites la vérité moko na fidèlement moko chacun aloba à bosembo l'autre. moko Amen. likolo na Ça, mosusu ce sont les commandements pour oyo ceux ezali mibeko nzambe qui apesi biso expérimenteront mpona baoyo bakobika comment Dieu lolenge nini nzambe changera la situation, akobongola situation comment na il biso ôtera le malheur ndenge et nini akolongola accordera le mabe salut. mpe akopesa biso lobiko Oui, qu'il ôte la paix et donne alobi la ete paix ye akopesa kimia qui possède à un échange ye azali kosala échange à ceux à qui cela arrive. Il na est dit, bakambo ato verset nyonso ezali 16, koya na verset 16 Zacharie alobi 8. ete na Mais zakari voici les 8 commandements que vous abete devez oyo ezali accomplir. mobeko ngai Dites napesi la bino vérité bokokisa fidèlement moko na moko chacun à aloba l'autre solo na ndeko na et ye jugez dans vos portes mpe bokoka selon la vérité kojige katikati et na en baekoko vue na bino na oyo de ezali la paix. solo mpo nete kimia elanda na bino On peut juger de okoki manière kosambisa na à faire lolengo ete jaillir la discorde yokoka kotia ete par les bokabwani fenêtres et par ezala les portes. na baekuke na bino Et on peut juger de kasi okoki manière mpe kosambisa na lolenge ete à ce que la paix de na ntina Dieu ete qui kimia na surpasse nzambe toute intelligence oyo eleki mayele humaine nyonso ya puisse moto remplir nos cœurs etondisa mitema et na nos biso pensées. mpe makanisi na biso Tout dépend de nyonso notre tu disposition de ezali cœur, ndenge nini mitema na biso ezali dispose pas de ce que nous pensons ezali te na être. ndenge biso ezali kokanisa Oui, ete parfois, tozala ntango mosusu vous le savez, bino boyebi yango ce mot n'est pas très beau et je ne liloba yango devrais pas ezali l'utiliser malamu ici. te nalingi mpe Mais il y a des gens kotanga yango awa te kasi eza na qui bato ont oyo parfois ntango mosusu bazali kokanisa un ego. na Et ndenge d'un na point de vue bango ya spirituel, ce lokoso n'est pas bon. egoisme na bango ezali Ce na n'est pas ndenge na ce bango ya que molimo ezali malamu nous te imaginions avoir, ezali te oyo mais biso c'est ce ezali que nous kokanisa biso possédons tozali réellement. C'est de cela kokanisa tozwa
est la question. C'est de cela qu'il est question. Je crois que Dieu nous a donné et promis suffisamment pour que nous n'ayons pas besoin de nous arroger quoi que ce soit, mais que nous en prenions possession. Je voudrais faire partie de ceux qui, lorsque quelque chose doit être jugé, comme il est écrit ici au verset 16, qu'un jugement paisible, salutaire règne dans vos portes. Jugement moko ya solo ekwa kozala kati na bikuku na bino lobela moninga na yo solo moko likolo na bamisusu wana mpe ezali maloba oyo etuti ngai mpe ezali kokende vraimen na katikati na ngai mpe ngai nazali kokanisa ete nzambe azali kosolola na biso nyonso na bokebi mingi na nzela liloba na ye lokola ngai koloba na biso ete yoka oyo ngai nani koloba na bino na pokwa ya lelo yango nde ngai nazali koyoka soki lolenge ete nkolo alingi koloba na biso ete na pokwa ya lelo soki bino bolingi bomona ndenge nini bomoi na bino ekobongwama bomona makambo ebongwani vous utilisent non pas comme une malédiction mais comme une bénédiction. Si vous voulez vraiment voir ce changement, alors écoutez ce n'est pas trop demandé. Verset 16, mais voici les commandements que vous devez accomplir et la vérité fidèlement chacun à l'autre. Si nous ne voulons pas dire la vérité, alors taisons-nous, c'est tout. Nous n'avons rien à cacher. Bien, nous n'avons rien à nous reprocher. Si nous gardons le silence. Il est écrit au verset 16, mais voici les commandements que vous devez accomplir. Le verset 17. Tala mobeko oyo bokosa na verset 17 moko te na motema na ye akanisa mabe likolo na mosusu yango ebongi mpe ezala ndenge wana ebongi ete kati na biso makambo malamu ezala mpe kati na biso tosukisama ete biso na biso topambolama tolobeki ete nzambe apambola yo tokoka kosuete te makambo ya mabe kasi tolingana mana makasi mingi na ntina ete tokoka kosesuete te na makambo oyo ezali malamu moko na moko toyebi ete nini ekokoma mpo na yo mpe mpo na ngai soki yo ozali koloba na nzambe ndeko na ye apambola ye mpe oyo ozali kosepela na bango eloko nini koya katikati na yo préparer un parapluie, car ce que Dieu déversera sera trop lourd. N'y a-t-il pas aussi cette parole dans le sermon sur la montagne qui dit tout ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le premièrement pour eux, Matthieu 7, verset 12. Il existe certainement où il existe certaines règles spirituelles et des lois dans la parole de Dieu. Et si nous les prenons à cœur et les appliquons, alors le Seigneur sera avec nous. Verset 17, Zacharie 8. Que personne en son cœur ne pense le mal contre l'autre et que personne n'aime les faux serments, car je hais tout cela, dit le Seigneur. Donc, ce soir, il nous a été dit que Dieu veut changer notre situation, remplacer le malheur par le bonheur, la discorde par la paix. Dieu veut tout changer. Il a immédiatement fourni la recette, pas seulement le remède, mais aussi la recette. Et maintenant, pour conclure, laissez-moi dire ce que frère Branham a également dit. Le meilleur remède n'aide pas le patient s'il le laisse dans l'armoire. Il doit le prendre. Le remède produit son effet. Et puis il dit, il continue et dit, si tu dis que tu as pris le remède et que tu n'as ressenti aucun effet, alors tu ne dis pas la vérité.
yebe tozali koloba solo C'est te ainsi. na lolenge wana Le remède divin, oyo ezali la recette. kisi euti epai na nzambe yango nde Je pourrais ezali maintenant, je crois que c'est dans le nzambe proverbe nde 4 apesi biso yango na mokanda ya où proverbe il est 4 question du yango ezali remède. Oui, kokanisa du remède. oyo De ezali manière kisi oyo littérale. nzambe apesi biso na ndenge moko oyo ya Je n'ai makasi pas lu cette parole depuis des natangi années, yango te mais elle likomi doit oyo na être dans mikolo Proverbe ebele 4. ezali na Je proverbe ne sais chapitre pas 4 exactement où nayebi te lisusu cela ezali se trouve, wapi où il est parlé du remède. oyo epai Je nini l'ai ezali noté dans koloba une autre Bible, lobiko mais vous pouvez tous le lire à la tokisi oyo maison. nzambe apesi biso mpona tobika Celui qui okoki trouve ce kotanga verset yango to oyo pourra amoni me le yango dire. akoki koyebisa Mais ngai quoi qu'il en soit, to nous lolenge avons wana te écouté biso suffisamment toyoki de remèdes. toyoki Oui, j'ai déjà fermé la Bible. Oh, quel verset remede ebele c'était? to bakisi ebele mpe nzambe Proverbe apesi 4, biso mpona verset tobika 21. soki totangi na proverbe 4 na Proverbe 4, verset verset 21 21. proverbe 4 na Je verset ne voulais plus 21 chercher, mais ngai koluka lisusu voyons te voir. etotala yango lisu Oui, Proverbe ezali 4, mpe verset ngengo wana 21. proverbe 4 verset Qu'il 21 ne s'éloigne pas de tes yeux, liloba oyo eleka mosika na yo te garde-le au plus profond de ton cœur. bomba yango Verset 22, katikati na car motema na yo na verset elles sont 22 la vie pour mpona yango ceux ezali bomoi qui les saisissent mpona et un baoyo bazali remède kosema salutaire yango pour mpe tout le corps. lobiko mpona nzoto no La parole du mobimba Seigneur, liloba na les nzambe enseignements de notre Dieu malakisi ya nzambe na doivent biso pénétrer au plus ebongi te kota profond de katikati nous, na biso na mozindo vraiment doivent être devant nos yeux, yango ekoki doivent kozala na miso na biso être gardés dans nos mpe cœurs, yango ebombama na car mitema na elles biso sont la vie pour ceux qui les mpona ete yango saisissent ezali bomoi et un mpona baoyo remède bazali kosimba yango mpe salutaire lobiko pour oyo ya solo tout leur corps. mpona Quelle nzoto na parole de bango Dieu! mobimba Voulons-nous liloba plus moko ya que la bule vie de Dieu? yango Oui, le eleki remède est là pour kolinga guérir. liloba na Et nous voulons nzambe guérir apesi biso bomoi spirituellement. apesi biso Nous le bolobiko reconnaissons. bonge tobika Nous na ndenge na l'acceptons. biso ya Nous molimo sommes une maison biso malade. toyebi ete tozali Mais le lisanga ya bato Seigneur est le bazali grand kobela médecin. kasi nzambe na biso Et azali nous monganga ne monene chantons pas ce soir, mpe mais tokoka nous koyemba pouvons le te dire au kaka na Seigneur dans nzembo la kasi prière. toloba nde na Le nzela ya grand médecin mabondeli est na biso maintenant près de nous. na mabondeli na Le biso ete précieux et bien monganga aimé nzambe monene Jésus. Nous sommes azali boiteux. kati na biso ye nde yesu Nous kristo avons toutes sortes de mots. tozali na Chacun maladi ya connaît ndenge ses na mots ndenge moko na moko ayebi mieux que bapasi na ye quiconque. koleka Oui, moto chacun connaît nyonso sa propre maladie. moto Et nyonso nous ayebi sommes en pasi na effet, ye oui, un hôpital de biso Dieu. tozali Mais le Seigneur oyo peut nous epitali na guérir. nzambe kasi nzambe Sa nde parole est vie. akobikisa biso Sa parole bomoi nde est ezali remède. loba nde ezali Et il bomoi dit, yango nde ezali lobiko j'ai envoyé ma mpe parole alobi ete ngai et natindi je liloba na les ngai ai guéris. mpe ngai nabikisi bango Il a envoyé sa parole ce nabikisi soir bango liloba na ngai na pour pokwa nous oyo guérir. nzambe atindi yango mpona ebikisa Ce biso soir, na pokwa Amen. oyo amen Sommes-nous prêts en tozali tant que petit pembeni troupeau, lokola oyo libota blessés, ya battus, mpate moke malades, oyo et tout ce qui banyokwami est babeti possible? bango Sommes-nous kasi prêts à aller de mpasi l'avant nyonso avec ezali Dieu kasi biso mposa na et biso les ya uns avec les tokende autres? liboso na nzambe totambola na ye elongo Notre prière et tout lolombo ce na que nous biso avons ezali apporté ete au Seigneur et a oyo dit, nyonso tomemeli epai na ye oui, tokoka koloba ete à nkolo envoyer, apporter devant son trône pour chacun. nzambe etika Et si ete tu na vois kiti un no na frère ngolu faible, yo une sœur otala faible, biso ne toyali dis bato rien. na Garde le silence. tolembi Dis-le à Jésus. Dis-le yebisa à bapasi Jésus. na ye epai na Il yesu est ton yebisa ami ye ye azali dans la kamarade na ye détresse. ye akali Et oyo pendant que moningano nous katikati na pasi présenterons les requêtes des autres devant wana le ntango trône de biso grâce, tokokanisa Dieu bapasi ya nous baninga aidera dans na notre batrone de détresse. grâce na ye na kiti ne Portons na ngolu ensemble ye les akoyokela fardeaux biso mpe mawa les uns des autres tomema mokumba ya moko afin likolo na d'accomplir misusu na tini la loi tokokokisa de Christ. oyo ezali Et vous mobeko verrez, na kristo mpe bino Dieu bokomona se manifestera. ndenge nini nzambe La mesure akosala est pleine. wana ezali Dieu bamesure na veut esi se etondi glorifier. nzambe alingi Loué komikumisama soit son nom. katikati na biso Amen. komona ekumisama Levons-nous kati na biso et prions. amen totelema mpe tobondela Père Céleste, tata na biso ozali nous te oyo remercions likolo encore une fois tozongiseli yo so de tout notre matondi cœur pour ta parole kouta na précieuse motema na et biso mpona sainte. eloba na yo oyo na bule mpe Qu'elle soit mosantu trouvée à sa place tika ete yango ekoka kozwa esika katikati dans na mon biso cœur. na mitema na biso
qu'elle porte du fruit pour l'éternité. yango kwa kobota mboma pona libela na libela toyebi ete ntango boni etikali ntambusu ekozala mokolo na lelo kasi olobi na biso na bokasi mingi nani yango akoki komikita epai na yo te nani yango akoki koyoka eloba na yo te biso ozali banani okolo biso ozali kaka putulu kasi yo ozali nzambe na bomoi oyo oponi biso olingi biso olingi biso lisusu nkolo tozongiseli yo matondi mpe tozali kokumisa kombo na monene tozali konetola kombo na yo kouta na mitema na biso mobimba tika elobani ekota katikati na biso natina ete eloko moko te kwa kozwa susu esika kati na biso ete ezalaka yo moko nkolo tika ete yango eza lolombo nanga epai na yo na kombo na Yesu amen.